Bonjour peuple congolais, ngai ndekola bino Christian Bola bien maman ma peuple mokonzi peuple souverain. Naye koloba makambo ya mboka concernant général de Fao concernant général Olenga concernant Hippolyte Kanambe président usurpateur. Toke non pona makambo ya général de Fao. Donc puisque aye ils ont droit naye ya ko circuler en Europe, aye Toyambie, donc biso ba congolais bana ya lemba ba yambie pona feti ya lemba mais tout moni elongwe feti ya lemba ake abeti concert par ci par là lelo ekomi ko komani di akomi so ko tie la biso li baya intelligent ya ngwana sikoyo ngai personnellement na ye ko yebisa vie de fao na zo bengo vie puisque ozali quand même musicien oyo ngana sepelaka bien que ngape na zana idole na ngai. Donc, puisque autre dans un monde culturel musical, pour moi, ça n'est pas tout kabouana kabouana na kata Congo, na ba idole, na ba orchestre, etc. Rendez tout kolaki, mais na apprécié ako banda kala, et puis na apprécié ako na ba makambebele en tant que musicien congolais, musicien moko lobagate, musicien moko discipliné, asa na respect na ba tout, asa non conflictuel, oh ngana yebi en tant que chroniqueur, na asa chroniqueur de musique depuis le pays, et donc général de Fao, naza ko senga na yo, s'il vous plaît, retirez ba mabaya place au tie. Puisque e komi ko pesa image oyé ko tie la biso li baya moko intelligent, oyé ko beta conseil ko zongi sa concert. Puisque so ki bana ya mboka boye ba sengi concert. Bana mboka ba sengi concert, bana ya quartier boye et na Congo to na Kinshasa to na comme des quartiers. Na ba Congo bazana comme des quartiers, Nekwate bazana comme des quartiers, na Bandu comme des quartiers, na Katanga comme des quartiers, Nord Kivu Sud Kivu comme des quartiers, Kasai Oriental Occidental comme des quartiers, Tokokende wapi, Kisangani Ozaï bazana comme des quartiers, Tokokende wapi. Donc yango toujours le baboué, boza ba vedette ya Congo, donc toza mboka na biso ezali likola crique et le ba vieux mongol mboka na biso ezali likola crique tozali na matanga. Donc tant que bazala matanga bazalaka nase donc so matanga sili toko jonga toko sepela toko bina ngai personnellement tant na mona ko yaki j'ai na sege mission na Claude Mutima je l'avais approuvé autrement na mona makam ndenge mususu mais ce que na jo ko mona makambu ezo ko ya ndenge mususu et tant na mona makam ndenge tant yaki na optiko na zalaki j'avais prévu en tant que chroniqueur naya na micro na ngai na sala na yo émission par rapport ya musique par rapport ya passé na yo musical par rapport à carrière na yo na méthode o ya ngai mais j'ai dû abandonner puisque na monique to koti na désordre to koti na distraction alors que vous allez musicien o yo ba sepelaka vous allez musicien o yo ke batu ba kumisaka donc lelo yo Ozali kolobate mais toujours mon aba pi bezo ma passi par là ça ne fait pas propre nazolo bango vie des fois aujourd'hui la nanga place ozali na robengo vie na boyi ba bujo bezala donc na robenga o vie mais nazali ko senga na yo s'il vous plaît donc en tout cas retirez ba mabaya place otie ezali na ti na mokote ezali pe biente puisque tant yo tie libaya o kuna tie libaya batu ya wera baroya batu ya jibe baroya puisque yo tire da konta bana boyo beti koto beti koto bata wera bakoya bata jibe baroya bata fali baroya sikoto ko lobani do boyo ko boma eloko oto sali alors eloko to sali embargo ezali pona ba solution mona na ba solution le yope komi dans le tuyau et makamwa to sala pe ezali pe na yo de fois na kati makamwa to sali ezali pe na ba musicien oyo lelo yo ba ko tire la biso mabaya donc batuana lobiso makambi bongi donc ezali pe intérêt général donc c'est à dire les loyo obandi ko tie la biso libaya ya on a biso tie biso libaya moko intelligent naza ko senga na yo pona nga ozali musicien moko non conflictuel ko kota conflit wana te donc bima na conflit wana olbaki oyo sala ba disque na yo sala ba disque na yo donc ozali musicien oyo batu ba apreciaka à part makambo ya yona kanambe batunyu yango pe oboyi wangani batunyu yomoko polo bike
aux arnaud la problème na Congo t'es ok naga ba ba Congo puisque Kinshasa n'est pas le Congo aux en a raison Kinshasa les appelle Congo t'es donc au côté arnaud na Congo obimaka mais biso to sengi na yo ngai wana message na ngai personnellement vient de Fao na respecte kayo na zo senga na yo bimana nzela wana bimana ba bujoba wana to benga bujoba bimana distraction na puisque tu as un vrai problème na occupation. Tu as un vrai problème na mboka wana oyebi yango ndenge bazali ko boma batu na régime wana na mokonzi wana oyo auta Tanzanie auta Kenya donc azali chauffeur na yo oboyi koloba on toza o comprendre soki le Hippolyte kana ba longwe na yebi ke o déclaraka o kolobaka puisque na milier na boyi na tangelo milier olobaka yango na milier kala et bima pambati na boyi na tanga ba source na bona chope na ba confusion mais na sengi na yo ozali vedette musicien oyo ngai personnellement na sepelaka donc oyo azali non conflictuel je me répète je ne cesse de le dire na lobango na bato ba yebi ngai côté musique ozali muto ngai na kontaka par rapport ya ya éducation na yo par rapport ya non seulement pour la musique na yo mais na comportement na yo par rapport à ba musicien belé o balingi ko milagi sa balingi bobo mais yo ozo parler na art oza ko soki o parlera qui vantard na yo na musala na yo toloba en quelque sorte donc oza te pona ko loba non oza ba karaté wana te do bato ba olinga ba choli ba ba choli ba par ci par là et yo zo lo baté toza ko senga na yo retirer c'est retirer ça la ba disque na yo oza libre au circulo sa makam na yo oza libre na ti dele na ondengo yake ba voyage na ojonga mais ko tiela biso mabaya te poso tiela biso mabaya tokoya soko tieli baya ndengo ba niko bimisa na tokoya le 10 février tokoya le 12 février na doué so tokoya na Paris tokoya et c'est pas propre na s'affronter na muto yo na sepelaka na ye na muto na apprécier kayé de fao donc vient na sengi vima retirer parole et outi na mozinda motema na ngai na zo singa no retirer parole retirer ba mabaye ozo tiela biso ozali musicien on a apprécié ka mais na za na idole na ngai na zo lo bayango puisque musique congolaise to koni bongo ba papa na biso ba kolai bongo o ya zaiki na franco ya na grand calais wa zaiki na wendo wa zaiki na bobi e kita na bongo na za na idole na ngai mais na apprécié ka yo na lobi lengo lelo pole na fungoli motema na apprécié ka yo et puis na proposa ki na ina boule na idée na ngai po na kene na mona yo to sala interview do soli par rapport à votre carrière par rapport à ma méthode et quelque makambo ko na ko sala mo shooter donc na ina projet wana metta na moni e komba mabaya oyé ko déranger batou oyé ko diviser batou mais batou ba osa diviser té et pour la cause wana batou ba sanganaka et rosala bien te na sing na ovie de fao retirer na ebisho lelo na apprécier ka yongai na musique congolaise ndé bat bazaka wana bozaki bele bele ngai na apprécier ka yo par rapport ya boue donc o yagi ko ba général de fao yangwana deuxième point ezali général olenga ezali pas mingi tozali na mboka ezali ya yo mboka ezali ya bakoko na yo mais bozali ko sele lelo ba paya na Namibie okina ko soma minduki ti ba escroqué ombongo lelo yo okina Ukraine okina na Russie ko soma ba avion de chasse ko soma ba minduki ba armement de guerre de bozo préparer guerre na Congo guerre o bozo préparer na Congo et ko tourner contre binou kanamba bimisi ba millions de dollars pour na okina soma ba armement na Ukraine ba armement na Russie ba avion de chasse ba minduki ba char de combat etc. tozali na masolo wana ba ebisi biso na batu na source bato place bo concevoir na batu ndenge bozo kene na bango makambo ya Congo ezali kaka pona bino mokote sobo sali makambo na kuku eko bima na poisa yango na yebisi yo to yebi ba manefu bozo sala e boye ba ke to ko confondre bino na kata Congo Hippolyte ako bima te ako kufa na kata Congo guerre bozo luka guerre wana eko zonge la bino etoko kanga bino lokwa ba mbinzo puisque to moni Hippolyte Kanambe akoti ba mercenaire ba vidéo ezo ko circuler batou en tenue civile
dans ba armes ba bomi batu à part ba soldats automoni na ba mindu ki maboye FRDC boye boye ba policier wana ba osa ba aventure mais tout moni milice privée donc bazali ko boma batu lokwa ba ndeke na Kinshasa ba vidéos ont circulé yango na loba ça fait 6 ans état oyo ezali ndenge mona état indépendant du Congo il y a roi Léopold II il y a ben sa ki ba mercenaire. Donc a ben sa ba mercenaire et a dit armée ba mercenaire a bomaka ba koko na biso lokola ba mbinzo 10 millions de personnes jusqu'à okata mo maboko liko ba ya ba caoutchouc c'est ezali même structure ya état o ezali lo ya on a ba ki toujours keneneti donc boto la bonsomi et bino ba ndiko na biso bozali na pemi na politique nambe au lieu que bo bete masasi jo senga ba bete masasi mais bolingi te mais Hippolyte a ko bimaka na Congo te a ko joa masasi et masasi yoke oke ko somba na Ukraine na Russie ba mirage ba boebo yo général olenga spécialité na yango wana na na na, na mboko yo dongo na mibi kuno kenda ki procès mo mesala makuna ba mela yo mbongo sikoyo bokei dans l'entretien boko sa batu boko organiser élection élection boko sala te ba massacre ndenge sami na na Kinshasa tolobaki tango bo déranger Kasai Kasai ezali patte doigt ya Congo patte doigt ezali donc le kolo ya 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 li bato amuneni wana donc muku wana donc e kangi ba makolo e belé belé ba misape belé belé donc tango bo toucher ça fait tache d'huile. Donc Kinshasa ça permet na Kasai bandu neza permet na Kasai donc ça dit to baby donc ça dit tant on toucher les grands Kasai ça c'est le centre du Congo et Congo est déstabilisé lelo na bandu nous voulons beaucoup tibiso ba ngombe ya mabe donc ba rebelle côté ba agresseur bazali wana et na bandu nous bazali ko boma batu beaucoup si ba ngombe ya mabe na ba tche bango ba kiss na ba nzoto lo bo te ka yango po ba kufa. Et le loyo, donc Kinshasa, guerre au Memaki, et na Beni, Katanga, Kasai, boyo comment on le loyo na Kinshasa, insécurité comme na kata capitale. Et tout ça qu'on loba, dénoncer, ba manœuvre wana ifubo tika yango. Et loko nini et si la raté. Mbongo yango boni bozwa pona boko ma banani. Et bozo ko bomba bandeko na bino likolo ya mbongo boteki batu likolo ya mbongo ezali mawa mingi to esko pona Hippolyte Kanambe auti ko sala discours point de presse asali yango qu'est-ce qu'il a dit d'essentiel rien donc aye ko sala aventure pourquoi parce que azali bousculé to esko ki bino pour la première fois il faut ba sukumaye et église catholique na peuple congolais en tête nango administrateur cardinal Mosengo a soukoumié peuple congolais derrière cardinal Mosengo to soukoumié wani ali première phase nana lobité conférence de presse nana salité et il a dit n'importe quoi donc ça dit to lakisié que on doit le secouer to ko secouyé et nana lobité biloa loana ne bimité donc ça dit à sakane na bisho autant d'années to kanisa ki ye mutu oyoke aye ko travailler batu musu ba kanisa ki congolais non alaxibiso phase na ye polele akolaka na zamba donc akolaka na maki entre guillemets musani ko boma batu aye ko boma kongo e ba ko boma ye na mwasi na ye na bana na ye na ba ndeko na ye boko bimakate régime na bino to ko renversa ka yango puisque za mboka na biso bo autochtone tokoti ke la kabino mboka wana te Hippolyte Kanambe ozali komikosa e okomi na suka donc boye bayango donc toko déstabiliser bino kalate toko boma bino kalate et peuple congolais ozali debout biso na église catholique toko kenebo ti na suka toko lakisa bino oyo bino bokanisa kite oyo bino bo imagina kite papa Tshisekedi da kufi pona bino ya yi c'est fini et Mosengo ye wana bimi aura na ye naturel charisme ni naturel aura na ye national et international et ningisi mokili et leloyo makamla bino bimi poissa et loko congolais lingaki yangwana biso nyos tout derrière cardinal Mosengo l'administrateur il a été élu na docteur Mukwege
message que vous avez dit, c'est Hippolyte Kanambe est le président de la République. Te, ni na bango se silaki, donc c'est-à-dire ba manœuvre ya silaki nyo tout et tombé na mai ane ezali ane ya victoire ane ezali ane na biso et ali ane ya ko sukola mboka ane ya ko gagner ane ya ko benga na banguna ane ya ko zwa bosomi na biso pona to landela batu nyo soyo ba deranger ki biso to ko tika binoté. Et bino ba Congolais bozo ko landa bango po bo ma biso tokotika kabinoté. Donc o to zaika ko lobaya ngwana to suki awa na sengi na général de FAO vie retiré ba mabaya na yo na sengi na général Olenga politique bino bo koti ya ba étranger bo ma bande ko na bino e ko zongela kabino et na yebisi i politique Kanambe okobima na Congo té. Mbongo zo pesa ya Congolais que peuple alia peuple Minerval ya ba bana ba étudiant ezala na se bomatisi Minerval to de change ezali bomati babiloko to ezali kolo bozo pesa to na ndenge na bino et lelo bokoti na inikini una ko bomaka batu ko bomaka ba étudiant de bolingi aveni ya mboka te et budget ya enseignement bo boma yango. École primaire, n'en parlons même pas. Humanité, n'en parlons même pas. Université, le bolingi, batuba tanga, tibo kote le bango tina ba omba videoye bimi. Bande kunangai boye bake. Surprise ezali. Toko surprendre bino na Kinshasa wana. Kinshasa ezali ya biso. Toko surprendre bino na Congo wana. Congo ezali ya biso ya ba koko na biso. Toko tika kayango jamais. On a yaki ya koloba yango wana na suki awa bola na video. Malangu kabola wana konta communauté. Merci.